Domasi. Na ba ba na wala pasi. Nzambe na ngayo tiki ngapi na tinzabo no ba yo linga ngai. Nzambe na ba ya linga ngai ye. Na zini ba wanza. Na ba ki mo ba ya linga ngai ki ba na ngai. Nzaba ba ya linga ngai te. Domasi. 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 Na wala ba ni la quartier. Domasi. Domasi. Na wala ba ni ba ba ya ba ba na ino karate. Domasi. Domasi pour linga. Domasi pesa ni ba ba. Domasi pesa ni ba na kile. Pesa ni ba na kile azawabi. Pesa ni pour na réflexion na o binisi kat na batu oyo. O ezaki ya minene kat mitema kasi nzambe binisi yango. Nzambe na remercier yo ponzali ozali nzambe elonga. Po soki yo tende ba découvrir likambo te. Nzambe na remercier mingi. Nzambe na commission. O nzambe, o nzambe, o nzambe. Tali bota oyo za na kimia. Nzambe délivrer bango. O na mabe oyo. Po nzambe ozali nzambe ya biso. O nzambe limisa bango soko limisi bango te nzambe bilaki mabe kolanda bango. Nzambe limisa bango ndenge ba seko limisi. Nzambe limisa bango ndenge ba bimisi oyo za kata mitema bango. Papa le. Mama ni ngai pardon mo fungola ngai. Mama leki Jenny abominga. Mama leki Jenny abominga mama. Papa leki asate azali. Jenny si abominga i. Domaze so abominga papa. Apo monde ngi abominga i. Papa domaze abominga i papa. Papa na uti église babenga ki ngai. Balobi na ngana kende église. Na komi kuna pasteur na bango afandisi ngai. Doma ça bani ko tubela doma c'est ko bota nanenge na ko biso noto ko nyusto ke mombala doma ça azo déranger tout doma c'est ninga zo so asemité tout nanga fait papa ça pour na nini si lo ba te pour na on a problème Jania bominga ye papa Jania bominga ye papa na ngai Jania bominga ye mamu ito Jania bominga ye papa na vanda kina ngai ba eko benga ngaba lobi na kende église na ko lezone nanga papa papa makonezone ngai tete bominga de maza bominga na ko vanda te mama vanda kasi mama na ko kate mama papa tango nyoso na ko yebisa yo papa de maza na mobile na ekuna bazana makambo papa na ngai nzoka te mobile na ye tango nyoso so lela de maza so bota te ngape na yaka pa na bino ngape na tini mona na ngake nenda ko nzambe na eta musoko yuko sala papa papa si tu n'as pas nini de maza so bota te c'est quoi pas de maza bominga domaze ba koma moi sina mobali na Jani jambe qu'est-ce que tu la ngai makole zone nganga papa domaze ba koma moi sina mobali na Jani domaze ba kenda ko hôpital ba longo li semie c'est bon des complications côté parce que ça là qui est ta joana ça là qui est mabe tant que ça li mabe et ça li que moya bota les sous ezate papa mobile na ngache ngapi papa jene chengapi papa na ngai papa na ngache jene chengapi papa toute une génération partie comme ça papa na ko bate makolo kilo makolo zole na ngai nzana jene ngozana kisasa bia kewa asana ndako tango yazana ndako na uti église ba mona lekani na yawa papa na kisomo na mokili jene abominga papa papa do maza chenga mbili na mutema papa na ngai dans tout cela est-ce que you na bien lokote papa na utuko sutuka na église papa na ngai na utuko sutuka na église papa na sutuki na église pasteur aso ebisa ngai papa mama papa pardon ça c'est le mec na nkoba bonne na nkoba to kende pardon to kende papa foti banga mote na okoka te na ko mi boma na nzela nazoka somo likambo elekeli ngai kilo mobali na ngai nazokumisa zoni na bana na ngai nazokumisa mobali na ngai na bana na ngai mobali na ngai jenga mbele na motema do mazena sali yo bili bwana zana kime dia ya kazana zana kime to kende biso na yo longo ti yeje na tike kuna azana ndako mama yatende ke église erofoza na ndako mama tene bi magate papa jene ta bi misuka na mfozo na ndako mama mobali na ngabo ninga ici mama ikisa mo mobali na ngabo ikisa mo ke ma vie pardon vanda na no papa pardon zana benga na ko kati makolo kilo papa
Papa, pardon, tout qui est. Papa, pardon, vous qui t'en été. Papa, nga mwana koko kende te. Na kana remettre kana maboko ya chania pour maman papa. Futi kwa sawa. De mazabo mina. De mazabo mina bana wana sasa Utaki telefoni nga. Utaki telefoni wapi te? Tana na mtu yangu tukuna. Mama eh. Mama Mama do mazabo mingai. Mama do mazabo mingai. Allô? Allô? Koba. Ngai Sala noki, kotarde te. Sala noki to ke nanda via. Kuna makamboza kuna ya kobeba. To kuta no ka kuna. Naza mingi te na kati. Sala kana to kuta no kuna. Moye te Merci. Papa toke. Kwa mwana ngo tiki sukuna l'église. Natiki mwana l'église, natiki mwana na kibisi eza ke na ina ndako toke lokuta nena ndako. Natiki kama zeto ke lokuta nena ndako kana yawa mama. Papa toke. Hein? Buki ni kana ndona. Yebo. Mama Tell me kota. Mama kota. Papa pardon kota. Bongo siko yo vandia na bamba soni boye. Mutema kozuka ya pasi boye nzambe. Ozawapi. Jenny What about? Okay. Kita, omi pesa yo moko. Yaka bo, leta bo. Dia. Yaka zali kola. Wapiye. Yaka. Wapiye. Jenny yako mangai. Jenny yako mangai oyo lukali dai. Kita fina ngati na kiti. Yako mangai papa kuna omata. Yako mangai. Kofre. Fina mmoja ongana. Yako mangai. Mais boye bele bokone. Yaka kitara so kuma boya mo kitara se kwani. Boye bele bokone. Yo kitara na se mo na biso. Kitara se mo na biso. Kitara ko mo na biso papa. Kitara ko so ko. Ni kumwone hapo kie ngano ukata na kati kuna kwa mfahamu nene osenga. Esenga kwe koma. Kitara se. Yo ope. La bozo ope ni kinisa. Yaka. Kitara. Mama ni mama. Jadi kitara la yo. Aya na so se la e. Pose la boko yo kalika mo jeri ya boko ngai. Dama sa boko ngai, boma ngai. C'est quoi? C'est quoi? Mais professeur, papa, mais non, professeur nous juste. Yo kalise kwa mwana no bumuna yo. Non, bon, Tu me malembe. Papa. Elo ko yosenda famille yo. Ko bango. Moseba. Jenny na Sasa sasa sengi bado. Jenny na sala nini Jenny yo na egali combien? Oy. Yo na doma egali combien? Oy mwana aje. Oui? Pentagone. C'est quoi? Mélodie, doma c'est maman. Mwana ngai. Le bana nga makambo nini ezoleka wa. Oye yesi biswa we loba to yoka. Loba. Maman président anniversaire na ngai. On est ensemble au question de la cadeau. Obi na ngate naza tante na oke osuba bilamba bokena papa question de cadeau.
tokena papa tokolukaka basinenga mpe bilamba tonosonga na bi papa nzala bi toluka mpasi mo tomela sikre tombwani mpe tomela sikre mama na nde tomelaki sikre nakoma nde mpe biloko ya kolia napesi retrouve na chambre mama na ngai lobaka makasi namoni papa na mbetu nga mpe bilamba mama yanga malamu kolwana mama yanga banakoka bien te mama nakomai na zemi jour banakokangela ngo bomo yanga beti mama papa otokolongolisaka zemi ani mama na banakoboya koyebisa mpo mama banakokola bisiki banapesa biso ntango oloba te ebisanga nakosila fiese na ngai na mipese na ngai nasalanga eloko te nakokosila fiese na ngai makambo te mama na ngai mama na suki nakosila fiese na ngai makambo na boyi mama na mipese na ngai nasimaka nzoto te papa binakosile makambo mama papa alingaki biso te mama alingi nde kobebala biso mama nanga alimisaka nakani ekosala mabe te mama tila ya ngai nde eloko mabe mama na ngai mabota ya ngai bebi mama mama lobi na mabota lisusu te mama na ngai nzambe ya ngai nzambe ya mabota lisusu te nzambe yani merci ya mama mosali est-ce que biloko se papa ezalaka biloko yotelesa malamu yo lingaki fia po moyaki asengela tu mama na ya basi okote bango so omoni obomi fi omoni obomi limoni mpona na basengela papa te papa eloko oyo osali na miso ya nzambe osala place na nde eza esi okotela tala nde momemisi bili mama na boye nzambe na ngai ozala te ya ngai nkolo Boye! Okabili moto fia! Sote mubango ya ngai. Sote yi. Ngai paye. Zwako, ata sigoboke. C'est quoi ça? Jani! Obomi limonde! Ozokisi bato bakotela mitema! Jani obima so epai wapi? Obimisi limonde! Kuta kolela, ya kolela. Okosini yo nkosani. Ko batini yo, ko besi yo. Oyo senda na obimisi bala kasi na nyoso. Oyo nkosani. Okosani. Satana. Demo, bana katini sisi. Bana mbimo sisi. Komi mbimo sisi. Ozali nani, ozali mbwa, libata. Ngulu, sarte solo. Okomona. Tokuluka tala moyo lukio tala budi tokuluka yo. Okokufa. Okokufa yo. Tokuboma yo. Nini si yo bele? Ani bisa yo? Ani? Sere mawa. Koko loba. Nani bisa ona nini? Mwana ngai. Osalingelote mwana nga nazalikambo nimbiso te. Tu n'as pas de problème? Nini? Mwana papa Jani. Nzambela ngai. Oh nini papa? Nzambela wa nini? Papa, nini? Ali mwana azana yeye mwana. Nini deza? Mwana deza wala mama. Pas chance. Ozali na chance. Na balo, oyo koboko. Soki saki oya ngai, osala ndenge wana. Kwa tala butu. Na nyali yeyo. Papa. Papa, la ville est déjà papa. La ville est là. La ville est là, papa, les capelangai. Ngambe. Ngala moto mwana na mkaza mwana zali nani wewe? Jenny. Kayo
yo oye baka balaka bongo msika tata te pala eh moi Alubana ngana lubati. Lubati voilà bon na bidi oh na bidi pombo abisa ko ni ninda pesa ka Apisanga 50 atata ubumi ngai na ko bani famille ni musisi ba omoni moto ko fanda wa kati oh ngana ko bayango bia Yana wala kupira utale. ukija utema usiraki kala shek Yana wala kupira utale jeni. Muke via memangala kabinyo fie omoni mo bani kasadio Ngana sani yo. nana bumi yote no kufite via Jeni na sani yo nini? Jeni ngana sani yo nini? Jeni ngana sani yo nini nazo ko kate. Nazo ko kate fo bese anga bala ngai jeni. Na sani yo nini? Jeni na sani yo nini? ndimbisa ngai Uzuzo courage kuluba. bala biso mara bebisaki nakana ibango te moso ngana kana na bala ya Gabriel leji ya yegi na ngai c'est mon appel mon nagi yanga mwana kota nda zo bloko bima papa yo yo kosala kufa mikobi ngite oso kufi te olenga kufa on fi misali kumu nakubeka te mena mwana Yaya Gabriel azo opetela masolo kutumo. Gabriel na bia bi mutacheze mite. Gabriel surtout kika comme na seminga utuna bi modi mo sante ko tele Gabriel. Siko mala so tuna yo cheki Gabriel zemite ni Gabriel ebi mbale bi mene. Jeni na sali yo nini. Jeni pala ni zo ko mateli ni ba sala ngaboy. Jeni kana sali yo nini jeni. Jeni ndo bana ngali kamna sene ta msunga mona so yeba te. On dimani na bali sa dema zepa mwana mbala batu pona ni. Voilà. Mwana bombe kika manda utaza ni mosi na yao fenozo wa mkolonioso. Na sali yo nini jani. Ozo kono badele sali yo nini. Ndo bana ngali kamna sali yo jani. Na sali yo nini. Kufuta maboye. Pina nyoso mtu nyoso puta ndako zero na ito. Papa eloko yo salia kala unaka famille Atala mwana konzi ni maboko la kibina na ndafu na ye. Mbula na Tunazo za bilona ye. mbula na mbuma famille Tele ya magino za bilona. ko sana sebo oyo sali na ko sali oyo sali Tele na magino ko za na bilona. ta butu mo na ko landa yo soko kufa na moite o kufa na camion soko kufa na camion te o kufa na avion soko na avion te atala vile ko ma buding na ya ko tikeli yo bo me ngono to tikeli yo bano ba ke ko na na mai papa eloko yo sali ndenge na lobila na ko ko position yo ye wana papa awo ka yo paka musa ko papa bolimbisa ngai nayebi te nini esala ngai oyo eyelai nga mpo makambo nyonso ondikaka ekoma boye na famille mon fils limbisa ngai nayebi te nini Jani. nini Oyebi que bako bolimbisa yo, mais les conséquences restent. Wana oyebi yango bien. Oyebi yango bien. Donc on est comme ça, tu n'es pas dans l'inconscient, tu le faisais sciemment. C'est les gars mon ampo, yo, c'est les gars mon ampo. Faut tourner, soit peu yanga ina lobaki, soit peu yanga. Ozirani. Ozo grade. Merci. nasiro yo kide kolala kolala pe kolala kalote kolala kate pona pongi po moke yi ko fina pongi Tiki ngai. Ebi no kete bono bibina ngai. Bibina ngapa. Mama, papa. No kanga ke no kanga ngai no. Papa. No mengai. No mengai ngai. Mama. Papa manda ka luke. Zembela ngai ngai. Zembela ngai. Zembela mobile ngai. Combien de fois moi je t'ai appelé ici et toujours tu n'es pas à la maison.
oyo soni ya boye na quartier bino bovani soni ya boye nga na mona mona te hein tout ça excès de confiance pour pas mobali ba yiso makambo ya solo yo fine na yo excès de confiance na mobali na yo siko suku wa siko oyo ko sala niya siko OK pas ko ba te point via sur les 3 filles yo bazalia moko a baby akobota le suite kwa lo mulise zemi ya mobali te ba violer na mobali na yo ya misa tu aboti ne moi donc toi tu te partages ton mari avec tes enfants tes filles et tu trouves ça normal et c'est ngora ya koloba ngora et c'est ngora kasi bosepeli kasi te bosepeli na yo mpo kamati mpe bato na yo oye na bango lisusu na ndako yango wana mobali na yo aza kondinga teke bana bayata kotala biso okende bozalaki na basekre na bino na kati ya ndako na bino na yo mpe mama ondimi yango bana bakoyeba mbanda na yo sikoyo mwana aboti wana mwana ana akobela yo nani akobela wana livi na modele na simelaki tei na bilamba tala na bangai kaka ya po omoni famille na ngai te oyoki makambo ya soni mama mbanda bana andima biloko yango. Ton mari fait sembler qu'encadrer bana pour c'est la civilisation. C'est ça la civilisation. Yo liambo ma janité. Si bana janité sur baïs on va janité. Yo liambo yo moko. Ko liambo quoi? Comment c'est possible il y a là une bête là hier à 4h du matin à la moitié à la chambre bana pour faire le massage. Massage yani. Tera bol monsieur ko la woyo boy. Impoli. Donc le simana. Tellement wana mona kayo. Bouti moi la jani gomi pe secret ça c'est la haute sociologie qui ne doit pas ne comme ne yamboa c'est ça civilisé tout ça c'est bonne civilisation bato bato ko yebiso makambo kitala ba vantir kana ndako na yo nkolo ndako yebite bato libanda ba yebi molingo ni mate c'est là veut dire quoi tu es complice vous êtes complice yo mutu na c'est normal te vous êtes normal côté mala côté était ma kuna ba mona abino biloko salita buzoa bosali biloko ezalaka te na quartier bosambwe sipe famille ya koko na mna mobali na yo mpe lisusu mpenza bongo mwana na yo ndenge kokota lisusu na kati ya monoko ya ngando wana koba oza mwana na olasemi mosala eloko bosali na famille ezalaka te lokola bino nyonso balokaki bino na mwana mobali wana jani yoka ata bakangaka bato miso oya mwana nde zoba obebiso ya yo ya ba ya mwasi ya bana na yo bongo ko teso epa ya noko pona nini likambu mwana oyo azali soba mwana azali soba bongo na yo pe lisusu mama okote kuna nini tuna makambo na tuna yebisa ngali ka mwana azali soba ya boye pona nini zoba ozali soba kasi yango ko na makuma bato mususu nepsa ko zali mwana moko papa mama moto mususu azali te ozali se yo moko sikoyo sonzo pena sonzo ngai na famille na biso eloko boye kosala mata moke te na mosusu olongoli si bazemi mosusu kuna soki bandenge nini via libala ye lukaka mama na joni yango oyo oteki bana boye oteki bana via okotuna ye otuni ye mema ngai ya okomata pati na ngai te lelo fati yake wana omoni bisengo esika sukeli yo mabe baseka oyo yebaka te jana ezokwanja bana biso baraport eze awa batuna boye vio boye sikoyo via awa nga ndako 2 chambres ndako mokebo sikoyo oyo nkumu ilinga yita kutia bonge paiwa bakene pai na yo epai na ndako ekotaka mai baseka te bayo ndako ekotaka mai solo bakoya epai na ngai makambo alukaki yango aluka makambo bana na babala basango bazali bazoka bato oyo bazanga bapapa na bamama aleli na fulu eza mokumba na ngai te bakota kona bimisa kota bomaka basiku basani wana badebrie balala kona bango nyonso kulala pongi koya te bango no la étage pongi koya c'est mon problème via manka ngai oyo yaya papa manka ngai via na miso bato bere via mekanga manka ngai bosuka na ngai zawa na soki via yo oyo sali ezali pamba koba ngai oyo soki nayebaki makambo yango bo inati lokolo nanga kuna te présence nanga kuna makambo sage olinga na kufa soki lelo nga na kufi nena akobaka akobotela akobokola webi nazaka na nyongo monene epai na yo na nzwa mbongo ya bato mwana mobali azali na poto all ibanda garçon de disque ayaki epai na ngai abi papa bombela ngai mwana nasala mabe code ozwaka te abengaka yo te soki na kotuma lobelaka ngai oningisanga motu te empori
Boula. Ce que nous avons yo, yebi sangai. Pour nous matate, na ye pour na photo. Quand on kozwa, mbongo kozwa, o yebi sangai bosolo. Le pas nga bosolo. Oko mela ngai tena sai papa na yo. Bosolo na koti na chambre na kufi, yo ko monto ko manga. Nkamwe le kangende ngi. Yebi sangai. Vanda. Oko mela ngai tenga na sai papa na yo. Na sai vina na zani nzambe na yo. Loba. Pour le jour tinga nga pata mo civil. Autres allants les locaux liatés. Ou bien qui va tamo civil sur quelque chose. Na comme le kuna isoli na tamo civil ici après ça na pe mbo. Na bimi na ina ya boye to janya abi ko kende na mte na ke tika. Na matipe na voiture to wana ye janya muto abi ke tika yo. Bana mobali mwana mayela zakandengeni. Semi tika yo tika la pesa ngai mbongo. Ok, na yo, vous n'avez pas continué. Na matipe na voiture, toke, to andi boya boye, alobio tokende quelque part asombela nga secret. Nga na yete naza attente faina kena ke lamba alobi tokende kaka to rumela te asombela nga secret. Nde na to sika pona yebi kaza tonton Jani. Na kompe kuna bo asombela nga secret. Siko un ameli secret boye. Naye ko se retrouver quand na mbeto bilamba na lata ipeza pe on se retrouver na liputa na tolo ozali ndumba kaka yo moko na monoko lobi abaki na yo baki sombio secret mwana malamu azaka ndenge ni mbaka za mwasi te pesa ki respect kubiti non tonton ngana melaka secret na ndako papa azali kuna akopisa mbongo na ebele aloko yo ozali ndumba ngai na kasaka mwana oyo azali angelo mwana azali mwana penda azali mwana elenge papa bata otina bakode na poto kuna okozwa mwana na ko batela yo nzoka mwana na loba pe mingi na kwa kase pona yo okomanga ngai okomanga ngai donc tawa bokei na chambre alongoli bilamba nazaki na chambre te asombela nga secret na meli secret na yeko sere kasi lokoso te moto lokoso ne bazokani na esprit ya ndenge wana ngai moto lokola ngana meka secret te yo kotina ngana secret mai ngana na mena mai continue so na yo na yeko se retrouver na chambre na liputa na tolo nde à partir un jour wana pe na mona suba période na ngai te ozo mona te ekomi ko matabi ekomi ko kita nani ba mama tana bilamba na yo ngai naza su na esprit ya moto tawe nakotia motema na mwana nzoka mwana azaka mwana te mwana akoma koko aleki ba jeune ba fille na bango nyonso baninga na bango mwana moto babengi yo na secret yo zoba lokolo ozali zoba ozali mwana mayele te ozali mwana moko kozo mayele te yango na bi Pentagone azali mayele ko kabine nyonso yaya liboso mokumba oyo mosusu wana mokumba yo ifalo za mayele obi ozali na famille na bango te mokumba yone yayo leki bana soki misato balongo ya libumu na yo soki bone eloko loko yebisa yo nakokende pa ya Jani nakokende pa ya Jani eloko na kosala Jani lelo oyo ye pe mutapesanga mbongo oyo nalongolela zemi wana ye mutapesaka yo omoni donc likambo oyo eleki na lupango na biso bato bazali na raison oyokisango te na cimetière kitambo oyokisango te mwana oyo azalaka soki Karine ibanda soki ibanda aleki na cimetière kitambo angoka bato bakolela bana mike bakolela awani kokima akima awa bana bakolela akima awa bana bakolela ayo combien déjà combien olongola mwana oyo ngalekisi na boti mwana mwana azaka mwana moke te osokoma koko bamama banyonso bazali awa yo oleki bango banda nabiki te babiki yo wana komeka te komeka na sali loko te mwana moke bakomona mwana moke azeli na nzambe tata bato azali na puta kutina mbongo nzoka mwana sakoma ngubu hipopotami nakobengo nini nabengo nani limbisanga papa nalimbisa yo ngando hipopotami oyo atsaka so na mai nzoko oyo atsaka nani limbisanga papa zali koyeba ngai mwana oyo yokosuka na ngai yebisa yo soko moni 2 jours 3 jours nakoya te esi bakobomi ngai nakufi Jani eloko na kosala ye
okoka sango na keifu yoka nano mesirite te kometa te nakometa te nayebisi yo kaka okoka sango allez, toquez dans la porte. Toquez, boy. Écoutez-moi. Boy, toquez, boy. Hein? Toquez, ni. Toquez dans le pan ou tout seul. Na bien ça na besoin de la pango na te na sena besoin de pango te ngana la la pango na go binda. Toquez nan boy. Quand même de sa famille. Toquez, boy. Tout bon ma famille te pona makambo ya pamba boy. Toquez dans le pan ou tout seul. Petit, na pesa ko respect. Oye qui ko menacer mon combat na basara kiao. Ya mo le na ya kanda. Toquez. Écoutez-moi, mon frère. Toquez. Quand même respecter ngai. Hein? Na c'est quand même un homme. Hein? Nakaja mboko ba respecter nga mingi. Hein? Si mama boité. Ozali moto ba pesa ko respect mais ngana pesa. Eloko yo sali ngai. Oso bomi ngai. Obi to bomi ngai. Eza makambe ko yaki. Alors ko kolenga boité tikanga kali mito sola. Na ko kole yo. Kutu na ebite mwana na nga utaka poto na France. Clarisse Petro. Na ebite bana ko kende kuna. Soko po so BBC. Na non, non, beau frère. Ok, il a beau frère. Communauté. Yokanga malam. Commune. Yokanga malam. Kusuka wate. Kokenda commune na boité. Commune to kokenda ngana yo. To tambula inde muto mo. Ndo mo mabari. Elo ko ni salate. Na lobi muto na position na ye. Na ye mo yo tena ndako ngai. Comprendre ngate beau frère. Odi ka sukote. Na lobi boy. Na pesa ko mate. Na lobi boy. Odi ka te. Ndo mo mabari. Pakay muto na position na ye. Kusima. Pakay na lobi yo. Batu ba bimina balabala c'est pas bien. Bako ibari kama ndenge zadi. Apesa nga vali. Ah, baba bodi misanga bile mo ko mwa makambo ha. Bodi misanga. Mabari yo. Na lobi. Akoti na bana na ye nyonso. Ba yebi ngai. Achete bango mokumba. Ngai noko ya bana. Bon, tozonga. Ayena famille na ngai. Tozonga na. Ate mwana na ngai mokumba. Bino mo mona ko sanya normal. Oyo kinto kide. Beau frère. Ça c'est pas normal. Non non moni pas que normalité. OK comme ba tirimba so tala ngai. Dako kanga yo. Est-ce que ça va boyer vraiment? Ozali Robert. Na lobi boyer. La boyité. Toké to songa so na. Na ko na zele beso na to so mama kingashi. Na lobi boyer. Tela ba ko tala ngai. C'est pas. Gani toki. Okoeba. Na lobi. Oyo kabino monembo sala ya pamba. Na boyer beau frère. Soki na ko bana yo. Beau frère. Beau frère. Na lobi. Non, beau frère. Non, écoutez-moi. OK, to ko. Ok, il a mis là. Écoutez-moi. Ok, il a mis là. Comment on s'est qui? Comment mayo? Comment on commence à problème? Hein? Ok. Mais kita comment on commence à problème? C'est-à-dire kita tout tambour. Tout ça ça on peut pas monter la moto. Moto si moto bobo aussi me s'arrête. Non. Hein? Vous savez pas bien. Quand même. Mbanda na ngai oladi nasali yo nini yo eloni nga nasala yo na vi na ngai yo ozo na ndako na ngai ozongola ozomela ozolia nini napesa yo te nini napesa yo te otata mosanga kopesa mwana na ye o ngai vi nazanga kopesa yo mibali nazopesa yo nazolukola basolution ozo mobali moko malonga naleta super na ngai tata mosi nyonso alataka napesa yo ode imbanda
garçon de disque. Atindela ko ba code, oliaka ba mbongo, na pesa office manisa na Suisse na France. Na olingi na sala nini? Mama, nini na pesa ote? Classe na oni sozotonga ngai via. Ngai via mutu na zobimisa mbongo na ngai, natangisa mwana na ngai, mwana yana nga. Mama, na sala oni. Banda otengela nga babe onga na sala yo. Banda otengela nga moko na moko nga na éviter. Okenda ko luka nini na Jani? Jani eza elengi koleka mibali nyonso. Asombela nga bandako oyo omonaka bandako eleki ebele nga mpe fo asombela ngai yango yo koteki na kati basombela yo eloko ni Jani apesaka ya malonga oyo na yo na bana na nga moko na bosi na libumu nanga 9 mois bolingi boboma ngai mama nasala okasi nini te rappele nga omoni bozoba na bino ndenge ebimi libanda pentagone mwana mokie na bino nyonso abimisi secret bake koluka ye alobi nango baliki na ndako ndima mwana na ngai te me ayebisi nga nyonso me yo okoki kobomba obombi nyonso tata na yo azalaki yakoyebisanga makambo nga na se omwana ya mabe oyo ezolinga abima na mobali mpe asi abima na mobali na nga ondimi olongola zemi tala nzambe ndenge azopinir bino olongoli zemi na mobali tata mwasi aza tata mwasi na yo epa bato mosusu nga naza ndoki tata mwasi ono aza na plainte oyo akoloba likambu ekangi yo mwana oyo kaya koloba mpe likambo ekangi yo oza ndoki yo oza ndoki monene yo oza pamba te nalimbisa yo osi obominga ndenge ozana osi obomaki nga otyeki nga na cercueil mpona okundanga nde ekomi nalimbisa yo volonté nani ezalaki volonté na yo te ezalaki volonté nani ezalaki volonté na yo te ezalaki volonté nani aforsaki yo oyebi koyebisaka te mpo na nini oyebi koyebisaka te mpo na nini nga na yokoya moto nyonso nasolola na bino lokola bana na nga na boti yo ozomona ya na nga na landa nazolongwa problème eza te osi obomi ngai bosalanga na vi baklase yango mpe osi osisi nanu te olingi nanyata yo vi ya bana na ngai ebebi vi na ngai moko ebebi ozosalanga bolipsi na dernière minute nazokende pa mobali oyo ya yo mobali oyo bomonika aleki mibali nyonso nazokende kuna epa na ye nazokende kosala kuna mobali na yo akopesa osango lobi natalaki bino nazalaki lokola zoba nazalaki na émotion nazoki ondire nakweya ondire nasala nini mama nazongi normal nalali na salon mpo papa leki na ngai nasoki ndako na nga malonga likolo na bino bolingi nyonso ekomaka ya bino bana oyo bosana bana mikie lokoso ya nini ngai navoi na ndaka libala na nga natikala kodekone ta mokolo moko te bino nde baza kotya desordre na foyer na nga wi na divorsa me na divorce na mobali na nga na likambo teke o akawanga na mobali akawanga boye na divorce na mobali na nga bino nyonso boyebi likambo ezanga ntina lelo ngai na bai na mobali na ngai nzambe ayokeli nga mawa me na yo mona ya na ngai na bana na nga moko na boti bondimi boboma ngai na mobali wana mama nasi na bandeli bino detail moko moko me nanu nasilisi te mpo na yo nazoya na elisi jania oyoka baninga tukula babala babota bakoma na bisengo kai kaka semitelengano nakomi kobanga mokili nzambe ya lola nzambe ya bolingo yukanga mawa nakubanza yoyo synthétiseur yo synthétiseur kitawa kwasa moko boye kwasa moko boye omoni libabe nini okweza yo kita awa nayebisi yo kitawa bana na bino okokosinga makambo ngai nafuta bana na ngai yolo nana tozotambola na quartier bazona na nga nsima bazobelaka synthétiseur nazobetela nzoka nde yo zolanda biso bazobelaka synthétiseur nazobetela nzoka nde synthétiseur mobimbe monene yo kwasa moko boye nayepa na yo lelo okobomela ngai awa me naye koyebisa yo nani yango nani te femme yo osala baproblème na motu ngai na tosola calme jani faloza pembe yaka kita asinasengana kita fongola porte ngana tosola calme fongola porte yaka ngana tosola bien nayebisi yo ngai na yo esuki awa te leta azokata likambo ngai na wana jani
tozala matanga na quartier okufa fale kutu yondo okufa na ebisi yo fale yondo okufa kwasa moko boye nakasa mibali nyonso mingambi mpe milai nde bazaka mibali ya malamu nzoka nde yo bolola liboso zoba liboso jani fale okita awa fale okita fongolanga liboso nakota te jani fongolanga porte nakota odétruire vie na ngai te omidétruire yo moko parce que ngai no toza na justice ekosila lelo te nayebisi yo ekosila lelo te ekosilaka te loba mama botanga alamuka nayebisi yo ka bongo ta monene lokwa bamatamata bo ta ngana okomi esika osokele te libumu esi ekomi sebe tokutana nao na justice nayebisi pia nalingai mpona monene no wana soki ozofinga monene nga pourkoi olingaka mpona monene nanga eza ndenge moko na yo te wana te akobotaka na yesu te akobotaka te. Donc je vois que la dépense aux salés, ils en vain. N'a pas besoin pour l'année. Pour l'angaï, en tout cas, elle doit nécessairement partir. Comme si Nzambe n'andenge à permettre de tout le soulelo, pas Nzambe zay azarte, mais frère Fioti na maloba utikoloba na segiming. Pour moi ni tango Nzambe arrivé là kinga likamwana pour aiba kike nyoso tezo salama. Ils allaient à permettre yango. Pourquoi pas moi si na abota? Pour nangai koko tikaete. Pour obali na ndenge vraiment Nzambe asengi mutu abala mwasi. Ba parents na bali mbongo. Nzambe et puis na bato ya mokili ba moni que olingi mwasi na yo pe obali. Mais pour nangai na moni yango mabete na sepel surtout na souci ozaki na yango. Pour la Bible totale, dans 1 Corinthiens 13, verset 5, balobi biso akati na Bible balobi bolingo. Moto azana bolingo alukaka intérêt ya mon côté. Moto azana bolingo ayimaka na motema te. Moto azana bolingo aluka so intérêt ya moninga. Ndenge moko pe ozali koluka intérêt ya yo moko te zokoluka intérêt pe yo na mwasi na yo. Na yango okoki kosukisa kaka boyete lokola oyoka vérité ezali kati na mwasi na yo. Soki Nzambe alingaki mwasi na bimisa vérité wana po ayebi ke mikakatano ezali kosala pona ebobota te. Mais pour nanga ezali raison ko kotika ete. Soki ezala quand même na mutu mususu là je peux comprendre. Mais na mobali ya maman na vraiment pasteur. Zoma des abominations, hein? Oui. Courage ni dans un vraiment nandi mael susu abimi na mobali. En plus ça va basuki ka wana te bangoli na zemi. Frère na kobana kamoko naza sûr liboso aloba likambo ezali kata motema senga tia bolimbisi. De tango moto asengi bolimbisi dongo lakisake il faut olimbisa ye. Donc côté on a vraiment il faut na kubeta sete makasi côté wana. Lokwa avant aloba po ayebaki likambo sala eza ya mabe avec bolimbisa nga mama limbisa ngai papa nanga mobile nanga limbisa nga. Donc la senga bolimbisa en tout cas pour nanga senga olimbisa ye. Je veux bien si na limbisa ki mais na kozongisa ete. Mais c'est moi oye pasalaki asali likamoko ya mabe ya makasi po epekise makasi mais loko asasenga bolimbisa en tout cas pona ngai moto na Nzambe attaque pasteur na bino na kosenga vraiment olimbisa ye bo fanda elongo Nzambe mo ga ibindenge na kosala de pendant combien de temps ça tout ça une année à peine ça va 3 ans 4 mois na royate en plus ça menga sina bota mwana mais loko la Nzambe alobaki ke ezalaki na likamo moko ezali kanga mabota mais loko la sebimi en tout cas na ngolo ya Nzambe na ndenge Nzambe onga na kumisaka pe na samela katango nyonso na ndimi sute bokolekisa sans ami sato sake bozwa zemi en tout cas zala ilikia. Hein frère? Na yoki mais limbisai. Pasteur. Donc na kosenga vraiment bobondi la makasi pa Nzambe. Nzambe nde moko ayebi. Apesa kana tango ya lingi na moto ya lingi pe na ngonga nyonso ya lingi. Yenda bondela makasi. Ponga na bondela nga. Yenda bondela ni makasi. Oku kotika ka yemo ka bondela te bo bondela longo ponga pe na kotika bino te na mabondeli. Tango nyonso nazali ko bondela pona bino. Yango poni makambo tito de couvrir makambo po na kotika pe ko bondela na ba ko bondela naza ko gêner pona likambo bino pe na kosenga bo gêner pona likambo et pe na yeke Nzambe tina mokolo ya kolinga en tout cas ko pesa libota kat na bino. Hein frère? Pasteur na yoki. Mais quelque part pasteur za passé. N'est que ça facile mais
Voilà, c'est pour mi pesa na maboko nzambe. Mi pesa kana maboko nzambe. Nzambe atali kambo za douleur ndenge ni nzambe akokitsa douleur wana. Amen. Nasala bino nini bana nanga moko ndi babosamisa mama na bino boye. Na ye mutu mukolo. Nazotungisa tango nyonso mone obota na nani. Ozobomela nga likambo munene. Tango nyonso nazotungisa yo nazotuna yo. Tata mone azalaka wapi? Mwana anasala nini deza? Pendant 2 ans, moi, je suis resté 2 ans à la vie de tata, moi, na te. Si les gens disent que papa bot, papa ozo boko la bine na ndako. Ozo se la bine nyonso. Na tina bine bokende ba feti. Na tina bine sikanzo kani nazo facilité bine ba tâche moi na ngai. Na sala bine nini? Mama ngata na no yebisa bino. No yoga no ngai ti. Mama fait aller tout suki wa. Na obeta ngai mama. Zaka ko yebete mwana ngai. Dommage au bon bien maman na dommage. Dommage que on va la tata au boko là. Ache ose no muni ngenza mapesi etum. Moke malongo la zemi muni ngo teki mabota na yo. Nikolo bimala mobala mama na dommage. Bana wala sala bino ni na mama bino na pasi tata la bino asante bana. Mama ministre nga mama la sa atela nga in fait pas nga mama. Mama sala ngote mama nga mama. Na mama sala pasi na mona pour la bino. Mama mama. Na kesi tu na kumira mbi. Mama sala pasi na mona pour la bino. Kama ina papa ya bine na zosi na bino tawonya. Mwana ngana muko. Nani mama ya bino. Nene to suki wapi Nene to tene ngani Ape balingi biso na ndaku na bango te mama. Bochenga wapi mama. Mama so nimena biso meme mama. Soto pesa wala pa mama na komwe wana kotela ka papa mama. Mama epo pesa biso pasi mama. Mama zaka bena bali mama yoko ya ka dialogue mama. Zaka nzambe te mona ibana mi pesa ke pa mo bena. Yo pena ndamzala motema ndoki yo. Obombi mwana webi bien ke obota na tata wana. Elelo yo. Lelo ngana sugi wapi? Mwana na yo wana nakobenge mwana mobali na nga, nakobenge koko na nga, nakoloba na ye nani? Mwana ngana sala nini ya mabeka sitangi na mabene so na sala odelo na yeba. Kati lelo ko mimbanda na ngai. Mwana ngana mimi nef mwana libu. Nef mwana libu mwana ngaya pasi. Papa la bine peut t'envoyer ça dans la fonction T. Na même na pasi na ngala libumu. Lelo yo komi mbanda na ngai. Kasi ngala boti mwana mwana mobali na yo po boti mwana moko. Ngala yo tokabali mobali. Papa ya mwana na yo tango ngala okende kosenga mboka miliki ya mwana nga. Yo po kende kosenga mboka miliki ya mwana na mwana ngochenga wapi? Bambanda na ngai etabali makili mobimba bambanda na ngai. Na misa bakopa na bino. Bozo kata sanité. Bamba nga di mai na nga mbala moko. Mama ngai na botaki de mona. Na misa bakopa na bino la bimanani Mukusena zai kama wala bate bambanda na ngambanda na ngai Bonga malobi na tongo ndenge ngozongi sepa mobali na yo. Oh utipe kuna botite. Lobi na éviter ce qu'a gondi magozwa yo mosi ozobota te nzamba kela ona mabota na ona libumu likolo obimala mobala mama na yo nzamba pine bila tawala ke no tsike pa mobile na bongo pine na ngai na mwana na yo siki ba bingani biso atoke ko telengana ngana balaki nakende kuna loka mwasa libala. Mais oh, bino nebo tamboli na buzoba. Sikoto suki wati. Mama nje tufoti na. Sana ndoye biso so boya nuku tuko kangana ke bisa tina banoko. Mama siko mwisiko bayane bakomi.
Bolona obo bukaki. Ngala bine lo otolona oto bukaki. Etolona lobina tonge pa mobile na la gidotika. Soa ozoyote ozoki lususwa toke ko terenga nelo. Ndio makasi ya bobombo makambo minene boye. Oui, ça y est privé na ngaki. Ça la kan esprit ya distinction. Et ça so ba bisio li comme ça ta mbala moko te ozwa o rejeter. Plaisir mon lobi ah makambo ma inga na pamba te. O fa ina yo moko beti o luki na ndene ko sala take mama. Te. Pona yo kaka mobali na yo. Mama toza apelelo. Via Sonia ndingi nini yo Sonia yo moya ko expliquer zate. Isa kalipamboli pona mama na bana te. Zambe na ngai. Via. Soko moni mobali ozana ndako eza lozana leki no mwasi. Mobali wana zo salela leki ala bazuwa moko ya koleka. Eza la normal te. Bolingo mobali wazo la chana bana na eza bolingo normal te. Comment expliquer au lalina moi sinon na mbeto tiki chambre na yo. OK ne kotal masquer le massage. Privé pardon te. Ponga na yo kapasi. Il faut estomane ça la yo. Pose ma yele il y a des fois le malheur est bon. Ozala ki aveuglé na niveau moko na comprendre ki te zala ki nini. Na yebisa ki ozana miso ko mona te. Ama ko le kisanga te. Ozolo bela ye. Ngana zokota via na zokota modèle mobile no mema mwana o mélodie ba mema ka bongo te. Na porte na nga wana yo privé na ngai. Na porte na ko tele marato yoki. Ezali porte na ya lola te. Ozala ko pika mela batu ba ya te batu ba kota te. Oyo ndezali ya ngai. Loba na ete me tungola ya ko tungola. Mbanda bana. Sipoto osali. Ngoni ko komi sujet maintenant. Komi bon matin. Non, komi bon matin. C'est un problème c'est est-ce que tu osali. Mais il faut zana mato ya koyoka privé na ngai. Soko za koyoka na camarade na yombele o nyoso o monyango te. Na za bombelo likamte pona ko sepela na malheur na yo te. Eza la fête zo ebisanga. Quand zo soki na mona ba on a fête parce que na fête na ngana sala kana protocole o tiaki tembo balala kiti tongo. C'est que bakebeka bambias na bango. Vraiment zo boko la mwana ko yake koko. Mwana na obengo na. Na ebelo côté bana na bobo mingai. Esi kaka esi. Na bobo zanga na likambo no bana kaji na famille ni. Esi biso batamine ne tokokana ba souci te tension wa e ko ya ko bouger. To na bifela matanga ate. E komi ko le. Ana ba si ba bo mingai bébé. Na komi objet moke. Esi via. Esi. Eze ba so isikala kene te buibe. Na lupendo no kusala tena bana. Yana tia boni ngai na kobola na sala. Oh, sama ba diko kuma forma via. Na kobola na sala mama. To muta bana menite mate si. Na kobola na sala. Bala ga musiba zo botani sisi mama. Puputa ndenge ni sina mama mobile. Puputa ndenge ni via si. Na ndengo ya kwebisa ngomoni ya mimi mwana na mama. Neti règlement. Neti ba cheki nga voi na mutu na zebe logote. Ndazo ndimaso ilogote mama. Bebe na mwana itina longa bila malata mwana mutakala. Nzambe na sala nini na balala nzambe. Bebe na zombi tuna na sala janini yo. Alini mwana mobali aya koluka bana na yo te ko beta tina bana ya quartier wana zoya nini obi wana bolingo ni poza kena intérêt aza ko lia nini mutu mususu alia te ngana ebite mobali no na nzela so ngana ko pesa tambote obeso kina moni nga to nga fona na ko sale mabe bana babo ka fuma ni kumona penza yo kera kya ngosoni te bana babo ni bana babo ndenga mobese. Mao. Akia Johnny, Bonne.
Oh, mimi mbona hata mwambie tosora telefone sinaka ngati fuma yana kuzoya na ngai. Non, mais monsieur msuna ko ya telefone benga kabino na ipsa. Oh, ya jo. Non. Na ye bilo yena. Oh, yo ko langa na wana te. Na ye na kizina. Non comprendre. Le patela ke na ngaki. Mao, como mnebo? Ya jo. Ya Johnny, usileta ngati fami. Bon. Naza bana tamite. Ona na misale be. Ozo ngatiso. Ona tozo. Bonga ne na bana ka. Na ye ona iba bonne santé ya bana. Galère. Ka mote ya mo les primordial et pas inangai. Yo yebisa ngai. Namuna bango kala ya Johnny, en tout cas namuna bango kala. Bana pe mama bango abala na ye mobile na mema bana. Tana kini pa mobile na pona kitaka bana. Bana ko baluka na bango ngai te, na bana ngai. Mapena kikuna pesa te. Nakuta mama bango infana zangu eskate ka ndo suma te. Kuja kusuru la pime. Na sintesa ite pona ye baba koma wapi. Ye mwa yebsenga ka ke non en tout cas bala mais. Bon, katawa. Mama na bango abala, woni sa problème na ngate. Yo tata mo simo bimba wi bata place bana bazate. Bon asiko musana bino nina. Hein? Mais ya bango. Bana ngo tikela bango basa o bango balingi. Poni ndengwana. Tutikela bango te ba mapakena. Mais ngo tikela bango te bosiko baza wapi? Mais tout sera ko ko yeto ko de ka. Na lobibo, ngo ba kibala siko pa mama na bango. Ay bazana mama bango. Bazana mama na bango. Bango nyonso misala. Place bango bavanda ka yo yebi. Et pas moi on a yebi te, mais ska mama bango atika na zanu na yebi. Bon, babo kilo na ngai. Bazaka place bazango sa. Bango fo bazaka wana ba fo bazala kaka, donc mona na bango. Na kina ngako na tia Johnny. Na ki mona mbali yana ta mo ngako ko sipote mama bon. Bon, c'est qu'à partir na bango to koyeba place bana bazali. Kuna to yeba bango bazaka wana. Parce que but ngana yeli awa na ye uniquement pour récupérer bana na ngai nyoso na ke na bango. Parce que musala za ko salisa kuna enda ko seselaki. Ya ngomoni ngana ye rapidement pour récupérer bango na ke na bango. Ya bonus ko elika bana ngate. Non, no fanda ka ngamo. Problème exacté. Problème na ngai libusu zali makamu ya bana. Soki yo limito ke na otoke no pas de problème. Ngana boy. Ngana boy te. Mais souci na ngana mona no bana wana après na ke na bango. Hein? On se résolve mama wata yo moko. Le bana faut surveiller ka bango baza bana ndeko na yo baza bana ngai. Bana baza bango bien ma bonde na muneke se bana baza bango bien. Mutaotika ba biru seka sanga mbomba. Donc ndé ba koma kutu yo yebi na ote so ba koma bana yo yebi na. Na mona bango kala ya na mona bango kala. Na ça temps vraiment ko perdre te. To doit temps ki ko solo la vana zonga. Hein? Lobby préparé na ya ko soyo. Pour ce qu'on a qu'à rejoindre bagarre dans la place Bazali comme ça na so na bango na pesa bango restriction. Après bon na ça va course na za na. Yes ko yondo ye bozo va aux hôtel. Aux chambre hôtel. Bon na au fait ça va. Ya Johnny bongo na nda quoi. O la sanga. Awa. Kaka oboye Johnny bossa le bezata. Pardon. So on a l'aller à bagarre ba la la. Nangai. Ya Johnny bando kenda. Natikala bongo na bana. Toza na mboka Kinshasa. Mboko iza ya pasi. Na kubai kokanga mtema tena za bongo. Malgré divorce anga na yo. Bon c'est pas que tu gagnes bana. Nazaki obligé. Ya koluka moto nini wa ko sunga ngai. Na bana na ngai. Kokulisa bana pasi na mboka Kinshasa. Bazanga papa, bazanga éducation de bana. Nalobia. Ozole hein? Na kutibana, na kutamoni Pentagone, na moni mélodie. Est-ce que bobombelanga bobi de mazabala, est-ce que akufa na ye yango bokosenga kabala benengeni? Hein? De maza kufate. Bon, vous pouvez une explication na kolela pourquoi? Nazo lela pona pasi. Na balaki. Na kena kote na nanga libana mobali la ndimi na motema boboto na motema bolingo. Aboko lelanga bana na ngai. Mais nalobia, on explique nga pour nani. Makamba libala na yo, eza pour na yo, on explique nga pour nani. Kobala, c'est bien bon ngai na kenda, est-ce que na bala? Oh, nazo comprendre pour nous expliquer nga oza foyer na yo. C'est ça que tu as voulu. Ya Johnny. Na bala ne batune se babalaka. Mena kutana mobali weza ndoki ya munene. Est-ce que bike melodi ya bota? Abota? Mais l'obita on a zaki websenga ya bota mais nanan. Hein? Ya onde likambo ezosanga pasi. Abota na mobali wa balaki ngai. Quoi? Hein? Abota na mobali oyo bala? Abota na mobali wa balaki. Comment? Eye ndenge nini? Asuka na ye moko te.
abebisaka moya leki na ngai atiaka ye zemi aviolaka akotela domase atie domase zemi domase nene nandaka libala place azali répétez atia nani leki na mwasi après nini susu ayekotia domase zemi donc combien de fractions sont combien de fractions déjà ça sale hein bon siko ni sora botika ika ndengwana do ya moni mboka o ya ye hein do na mboko mibeko ezate do asaka na bana wanga hein domase pesa zana ndanga libala soki domase lelo moni mona eza mawa nzambe ngolo nzambe likolo mwana mobali wana memaka ye ake kolongolisa ezemi oyo atiaki ye jani alongolisa ezemi nzokane balongolaka ezemi mabe nga nayebi eloko te balongola ezemi mabe babebisi mona libumu mobima kobota l'esprit voilà les conséquences osoma baconséquence ya ndenge oyo voilà donc otikali na bana opona kosala des choses là on a kata ya kisasa asukayika wana te asali mwana grandpa na makoba atie suzemi alongolisi lisuseni ebongo yaki kosuka nsina mwana nasuka nzambe mwana nini susu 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 oso Pentagone via Pentagone nambi asawa asali wapi asawa wapi mobali wana asawa ataka na ndaku na ye asaka kuna ndaku na ye olobi nini aviole sous Pentagone Tchabo ye aviole sous Pentagone aviolaki ye te alingaki oviole akotenena na bashepe na badouche donc nalobi bo natuni question donc ye azaka na place azalaka abima te azalaka ça va nalobi no bo lokola ye asakani na bana na ngai bana oyo yanga na moni pasi oyo nazolela butu mo place nazali na ye awa nakuta bango très bien batala barapport bopesi ngai rendez-vous demain ndenge na yebisi yo lobi bolukela ngai domase place aza na libala na ye ayawa et puis na Pentagone tozokende na bango lobi inde qui passe papa wana azali bon papa na kosentir ngai non tais-toi zala calme ozokanga zala calme lobi nalobi boyi ngana yo toza libala te mais mpona bana oyo atouché de lokola ntango asali mabe donc asali ngango donc lokola nakufi te nakolakisa ye nalobi nakolakisa ye mobali na yo nandimi suto komona ye mobali na yo wana so ndimaka bokola bana ome makambo nyonso ye te mbele ekomi nango te nzambe na ngai assassin nako maintenant panto ni na force de l'état okoyeba telema ozokosa na liboma wana telema wana ozokosa na liboma nazoyeba na nani
napesa mosusu ya koto oyo awa alekemo mets-toi debout simba no osandema seki okoyeba esike alitelema tokende na mokasi alitelema telema wa alitoke simazela boye oyo nyonso perdre yango na biso operdre oyo osaso eloko moko te na biso alikuna nalobi na yo ndako oyo bakotia yango drapo ozo comprendre ayebisi operdre nyonso aliteleki kuna Via memana kitu wanayaka bengi yoko po tosola mwa lisolo moko. Bon, Via. Je crois que so sale relecture ya vie na yo bando botamati tango tovandi ya yibi makambo nyonso eleki awa salite leki na lobotano kono yibi yango biyo tokozongela yango lisusu te sikoyo yebisa ngai mama leki no afandi awa po baza na hôpital kuna azobela yebisanga sikoyo joni aye mbali na obota bana aye sikoyo yo olobi nini okokenda na ye obien ndenge nini mais yeba ke une chose qu'il faut comprendre Gianni peut bobota moi aza na internat wana alors à toi maintenant du jour olobi bien papa azala ndenge wana nga mpo na ngai nazanga na problème na Johnny te nde namoni ye namoni lokwa nzambe atindeli ngai bosala nyonso tozongana na mobali na ngai tobokola bana na biso papa oyo nyonso eza à cause ya divorce soki na divorceaki te na mobali na nga mbele peut-être bana na nga dombele kutu likambo ekomi te papa pardon papa akufa totikala kaka na yo papa ya Johnny ayokelaka yo pardon papa convaincre ye solola na ye azongela ngai tozongela tobokola bana na biso abandela so éducation nyonso nasali na ndimi j'en suis reconnaissante alimbisa ngai lelo oyo vie yo oza na mwana Gianni nde tozoloba te lelo oyo soki neti bobozongani na ntakala Gianni oza na posa na yo mpo ya kotala yo mpo mwana ye mpe aza na maboko na yo mama leki estce motema oyo ozozongisa nsima wana mpo na kaka pasi ndenge esalameli yo kuna na libala qu'est-ce que tu veux encore ngai kuta mwana nalobaka kaka tika naloba mama leki ngai naza na posa nazonga na ya Johnny mpo na pasi te me nalingaka ya Johnny na motema na nga mobimba nalinga ya Johnny nakolinga ye mpe nakokontinue kolinga ye dira toute ma vie nakoki jamais kobosana mobali na nga oyo aboteli nga bana na nga misato nakobosana ye yango wana mama boyokaka mpe toli mpe mwana wana oyo tobotana Gianni aza ata akozala na maboko na nga parceke ndenge toza bamatriaka bana bayakaka na biso mwana wana mpe aza nde na vie ya bainternat ndenge toloba boye aza nde na internat amisani kozala nanga pembeni te po epesaka ya Johnny motema pasi nde nayebeli mobali na ngai ya Johnny azala na motema mawa alingaka bana mingi akolinga mwana wana ndenge Gianni nani kuti kotanga kombo wana te akolinga mwana wana lokola bana oyo ye aboti
Ah, mon amour normal. Moi, je vis. Tant que je peux ce conseil, tant que je peux le banon, je peux bien ça kayo a. Nenyo so yonde zalité, maman. Kasi na bolingo soko lingaka penini, soki penini, tala ndengo kabiba na lokola Thompson na 20 francs na Wendy. Lelo yo mwendenge tikali yo pota na moteme ko sila kayote. Mwana wana oyo soki ya mwana no ya pembe soki malandi soki nani yango wana. Ako bengo ça c'est le passé ça c'est. To kobondela ka Johnny. Maman vie. Lokola yo lobi na motema na yo moko que olingi Johnny olinga ye soki lokolo nini kana yibi. Na motema mobile. C'est ça. Ce quoi y moi je prendrai parole parce que moi si na yo bala na mbongo na mbongo na yo. Ya Johnny je najua kaba miete ya yende na zwa kia mingi. Johnny mutako yo mokonzi. Johnny mutabala ngai. Kasi mwinda matomboli. Je sais que nzaba usala. Pete wana so pe général. Wana ko mokonzi vie. Wana fuko sala makasi ko bondela Johnny na position nyozo. Wana tubongi na famille sili. Papa, pardon, parole et le problème est ça. La nuit porte conseil, bon, on verra encore. Ce qu'on va proposer. Bien. Ce qu'on a dit tout sur parce que la ces jours on gagne à Guinango, c'est coquille. Parce que demain, moi je dois rentrer. Pour nana ba occupation beli ba misala mingi ba pesanga na sala. Na yaki ces jours moko bref. On a kuta na bana na ngai olela kuta mama malamu mena yego kuta mama be awa makam na kuta sali ngai pasi mingi donc via rendre nga mauvais service na kwa kuta bana nga na situation modèle wana te oyo kuna abala na yebi mutabala te ba oyo msusu kuna ba baby si bango na mubali na ye mubali oyo na kata ndako akino sakana na bana na ngai yo mwaso zagi wapi na niyo sona mabe on salami na ebité soki ba bokilo na nga décision ni bazwaki pour na makamon na ebité donc il a fallu nga mona sur le terrain dans tout cela ba bokilo na nga bolimbi sangai tata wana za déjà na prison donc akobima lelo te na ba crime ya sali na bana na ngai lelo te ya kobima alors pona kene mulaite décision na ngezali boy nazo kende na bana nga mibale nazo kende na Pentagone nazo kende na Mélodie parce que domaze na ye na kuti asabala na ye donc ye akotikala na libala na ye ngai nazo zo bana ngai nazo kende na bango pa inga na fandaka problème ezate ba téléphone ekoma nango partout ba rapport na bango pour na ko solo na bango même na téléphone problème ezate alors na lingité nazo so charge ya domaze poza na libala na ye na akotikala Mélodie botala tabino mona zuka même koloba te sala nga pasi na motema abota na tata wana tata mobokoli na bango alors na lingi tatika na pasi yao mwana wana nga nazo kena ye nazo mema Mélodie mwana nga na koko nga nazo kena bango donc décision nga nazalaki nango yango wana bon Bokilo vraiment nazara makambo mingi ya koloba te na prison na retard décision komema bana bazeli bana na yo tia le droit ya komema bango na mpe koko wana mpe mwana Mélodie oza mpe na droit na ye komema ye d'ailleurs c'est ça toujours été mon souhait mais nayebi te papa, Via n'a vraiment pas changé. Je ne sais pas. Je souhaiterais aussi, pour éviter le problème, on m'appelle Via. Allez-moi, Sinayo. Allez-moi, Sinayo. Essaye le côté. D'ailleurs, on a fait plus de 5 heures avec Via, tout cela qui n'aille bien. Elle aussi, c'est son souhait. Là, là, qui t'est bouté mobile. Vraiment, c'est pas parce que ce type-là, vraiment, il a fait de la saleté dans la famille Nabiso. Pour nous éviter mon Via ou Kinshasa, c'est tout. Je ne demande plus rien. Moi aussi, Nalia ici là. Il n'a pas m'ajouté $10 ou bien $20. Non, non, non. Au moins, il y a qui na boutou ana.
tosoli na yebisi ngai nalingaka kaka Johnny na ngai na motema na ngai mobimba lelo lokola ye seke nzambe moto abengisi ye noki mpo ya kozwa ngai na diabulo ya nyokoli ngai papa sa mwasi na yo motema mwasi na yo mpe nzambe aponelaki yo eza vie tali yo nzambe ndenge asali mpo na kaka bokuta malgré baaksida wana ekotaki na ndako na ye ekosala eloko moko te vie mama moyindo ka nde tosololaki papa leki ka nde tosololaki nzambe na ngai arépondre ngai abengi mobali na ngai pembeni na ngai nazokumisa nzambe makasi papa limbisanga na kozongela Continue à prier. Parce que le diable ne fait que profiter. Toi, tu ne le sais pas. Donc, on fait des balles qui tombent en ballon. Papa, maman, avec beaucoup de respect que je vous dois, ce que vous dites là, ça peut vous coûter très cher. Au bozolo bawana, na ebité so bozolo imbécile na bino quoi. Hein? Bukasi to vandi na zo seka. Na bete mno maboko. Na nyoso mwana mna sali. Na nyoso mobali na sali. Hein? Donc lingolo bakima lo babino bozolo bawana. Boza complice na mwana bino. Na kuti mwana mino na buzoba. Oye mwa zo sala. Bino bozo tina ngala kabata mwana na bino na mema ye. Ngala za zoba te. Yena tata ona se passer ba boti mwana. Na mema vie yakuna ba kozala toujours en contact na mwana ye. Tant ba no solo là, tata ona est-ce ngai osala nga bien? Mwana mwazani. Ah, dis tais-toi. Ngane mna solo ba. Ngam na parole. Wana iya ko ba te. Donc beaucoup ça kana ngai te. Na se imbécile na bino te nazali ba bukilo na nga, s'il vous plaît. Donc beaucoup ça kana ngai te. Na zolo ba na bino no surtout ndenge bo vandia. Vous comprenez? Papa, donc tant na solo ba wa, bino zo mona ko maseki. Na iko sakana wa te, na solo bana bino no sobozali ao, bino nyonso. Na bana bino. Mutu mota ko sakana ngai? Eza pour moi si papa, vous sont à libale, eza mala. Monoko nde mute ko bomisa. Monoko ko loba. Otela likamna miso. Uni ngo loba nini? Ola ndaka likamote. Yo na miso, na miso. Na bia papa, oligo sana ngai. Yo mutala ngai. Bobo sana ngai. Ah, na zoba bobo sakana ngai. Mama. Bobo sana sana bino, papa. Yo mutala ngai sana ngai. Papa, nani soba la bino? Bon boule zala. Hein? Bon niveau ça kana ngai. Hein? Nani asa soba la bino? Mama. La bia tana. Mano bano yo zolo ba oyo. E ko kuto cher na ebisu yo. Esa mbala suka mama. Ozabo kilo na ngame ko sa bloka buzoba te. E mo esprit mabe ko te la ngai. Ozoka. Papa. Divorce salami, le divorce salami. Divorce salami. Hein? Aujourd'hui, on a besoin papa. Hein? Yo do tira ngam noko. Yo. Confia hotel via allez loba mobala nami loba obala mobile nonani mobile jani ngaza mbana uti papa sanga ngata allez lauda tema allez yo allez même si on a côté maintenant ça bon les cas na tuli na zaka mara na mama ko sanga ngate na bisu ko sanga ngate ozoka ko be saka vino ke kasi ko allez, toke sina pesi mibeko. Bino lobi na oza bino, hein? OK. Toke. Papa mama. Allez, papa mama. Papa libisa mama papa. Papa mama papa. Bia. Mama na msoba nyama ngulu. Papa tu connais bino. Papa nyama ngulu taba. Ulala wate, ulala wate. Quel est papa? Via no kona mwana mama mke via.
vie namonaka eloko na film commando lelo namoni yango live Via yo